Botosa ye, botosa ye. Topamboli yo, bapambola ye, ozwa ebele, osunga. Wana mwana beti ane ya liboso, kombo nani? Rosette. Ça va. Cinquième ye. Abeti yo 12 yaya. Opesi biso nyonso mbote te. Kolanda lokola fai aboti bana mibale anisasi aboti. Chancelvie. Nzambe Nzambe alola. Mwana fai. Aya fai awa mputa elali yana aya na mobali 3000 3000 ya prédote. Tokotaka basi akufaka te ya fai, ya fai babonga bantaba. Mwana suka nde Daniel. Ah, ok. Quelle richesse! Daniel mwana suka ye wana. Ya suka na Kini. Ya suka na Kini. Clarité yango wana. Désolé, on a tosali yango na bacaméra mpo makambo nyonso elekali na bacaméra. Bato tobosana déjà, on enterre tout. Toza déjà ensemble na famille, tozala mpe kaka ensemble. Donc voilà, on oublie tout ce qui a eu comme souci ou quoi que ce soit. Donc voilà. Natuna mwana na miso na oyo ekopermettre biso esali bino nini organisation? Bapapa na bino basangani mpenza, bapense bango bakabolela bino mbongo po papa na bino aza sulu te, mais bozwa mwa petit rien po emeka kosan sortir ata na badifficulté bokozala nango. Impression ezali? En tout cas, merci pour la parole. En tout cas, nakumisika Nzambe. Donc ndenge namoni bapapa na biso baye, en tout cas esali biso vraiment esengo makasi. Tozalaki na pasi, mitema ezokaki, mais baye basekisi biso. En tout cas esali biso esengo mingi. Totali mpena ke ndenge bazalaki na papa kuna na Poto, tozalaki komona baimage bazokotourne, bazoseka ensemble. Tomoni vraiment ke oui, ezali vraiment ya vrai. Tomoni bolingo, donc mingi aloba eza te. Toka tosepeli vraiment ya mingi. Soki tokokende yango su te, tobomba yango no te. Bomona mbongo wana mpe tozo précise, ezalaki mbongo bapesaki biso po toorganize nango matanga. C'était pas te otiema na famille ya Fai, mais na biso moto on a compris, toyeba réalité ebele. Tobaki non, tokosala parce que mbongo toprésente yango plus na sosi matata, mais eza mbongo tosalaki ya kosangisa. Eleki bien ndenge tokutana libota, bameli biso bien. Bomoni bacérémonie esalami awa, donc toremettre enveloppe oyo tozwaki na Poto mpe achoisi Matata, tokotika yango na libota, tokabuli mpe bana. Donc eleki très bien, famille emeli biso bien. Donc voilà. Toyaki uniquement mpona kosoutenir Jami Fai et enterrement esalamaki hier. Lelo toyaki tomona famille, tomoni mama, tosololi na bana, c'est tout ce qu'on pouvait faire. C'est-à-dire qu'on a essayé de faire de notre mieux. Voilà, toorganize matanga na Paris, tolouer basalle kuna. Boyeba mpe ke matanga na Paris na esili te. Bato tolouer lisusu basalle kuna oyo tokocontinue. Tolouer salle awa mpona spectacle. Ok, bafond nyonso tokozwa mpona spectacle wana ya lobi jeudi, topesa yango bana ya Jani Fai. C'est-à-dire que organisation ezali, badépense ezocontinue malgré tokundi mowei. C'est un peu ça. Yeah, you're gonna get that too. Andi. I'm giving you. Oyo bapapa na yo tozalaka na Poto na batata mwasi na bazalaka na Poto, mwa moke tozwaki, tozwaki bon, toya kotala bino na mwa moke oyo. Yo mpe part na yo ezali na kati awa, ezali na montant ya 500 euro yango. You understand? You understand? Yes. Thank you. I bombing, eh? Toute chose n'est pas bon. Eza babiloko tosala, basacrifice ya makambo ebele gratuit. Comprend, c'est par amour. Moto mosusu oyebaka, bamosusu ebimaka ko décourage ata moto anga asala bolamu. Omoni makambo booloba, boyebi te combien boratise libota kana ekama montant toyebi leleko boratise famille oyo mbongo nyonso nyonso. Il était découragé, bateka mobanga modèle bokendaki nango. Choisi, choisi, apesi mbongo, bayibi, basali balie boye. Tout le monde a eu peur. Suka na tomika na mbongo wana kaka. Ok, bato bazali volontaire kopesa makasi, modèle ekendeli, esungi te, esungi te. Moi, j'ai eu beaucoup d'écoute. Moi topesa kuna eza désordre. Soki napesi, baya kosalir nga, soki boye, soki boye. Tout le monde a eu peur. Daniel, biso bapapa na yo oyo tozalaka na Poto na batata mwasi na yo oyo tozalaka na Poto, mwa moke tozwaki, tokanisaki boke tolongola ta moke. Topesa yo enveloppe ya 500 €, yango topesi. Esili mpona bana. Ata balobi mama na bino azalaka na lubwaku, lubwaku yo okokoma te mpo na lubwaku. Ata nga natambola na nzete, nazokita na lubwaku, okoya kotala nga naketala mama na nga. Mama oboti biso. Oyo ozoyoka o bafingi, o balobi, o basali boye, papa, bana na nga bango wana. Nzambe alibisa tokutana monoko na biso te, mpe toyebaki te ke batie mbongo to bolie to kosali boye. Kolelaka ndeko na bino kotanga koma mbongo to boye na boye. Toza nde awa, Viron Nzambi Nkumu Africa TV. Monde entier bolanda. Eza kaka moko, Nkumu Africa TV. Bosabone ebele ebele ebele. Nasenga na population, abonnez-vous na Nkumu Africa Télévision kitoko oyo elobaka makambo ya vérité. Nkumu Africa TV, bosabone massivement. Baye balingaka Serge, bosabone na Nkumu Africa TV. Désolé, ya théâtre oyo baozela La famille est là. Voilà quoi. Oza bien? Sylvie, boni? Boni, ça va? Bébé de maman Marianne qui vous salue. Hein, donc, voilà, déjà. Lecture ya mystique. Papa Richard, bonjour. Ça va bien. Baza toujours unis. Akomi so alali amonaka moto akangi ekati senga na famille. Sengaka na famille nga nyonso nabimi kaka yaka mbongo apanti so tolongwa okokaa so tolongwa so na famille etikali wana. So etikali nandimi to etikali. Tapote la famille na kata live na ko soki otapote na kata live ye TikTok oto na TikTok. Osenga na famille yaya ye na mungu auti na mosika ata aza pourcentage. Babia ya TikTok bwana. Bato ya batiktok bazwi balion, me balion wana bovai na wana bakarte na bino, me tala moto amemi, bapesi ata krokodile. Amemi lion. Makasi na minati outi na via outi ne na sokoda pa protéger elongi na ebele ekosote. Abede. Yango nzembo pepe kala yemba. Bakomedi ka yango oyo ti. Lelo jour asuka esili. Eka ozonga nsima, oza mokuse. Bandeko, bokosala boye, biso tobanda masolo. Si biso kuna tokokufa ya kokufa, ota nde ande mayebi. Na kati todaye. Ye telefone, est ce que bato ba YouTube bosangani mpo na bino nde matanga esali mabe? Bosangani botala ata ndeko na bino mimi ye wana eza marke nini? Y moins 3 bayibi yango. S23. Bayibi 2 minutes S23 et tout. Bosangani boyokana, maxi bayibi esali. Mokopeka toyaki bayibinga 1000 dollars. Awa jour oyaki. Nakomi na ndako, mbongo ezali balibosoka nayaki. Est ce que bokanisi na desordre bosalaki, maxi bazwi 110? 1010 et 1100. Bazwi 1100. Mimi, telefone wana eza mimi, dis-moi, ça peut nager dans combien de 1470. 1470, 1470 euros. C'est plus mieux. Est ce que bosangani na ndenge ya desordre bosalaki kuna, po bato bazosécurize biso, bango mpe baza koyiba biso? Oui, bato basala ese ebele baza bato lobi mbongo ya Canada oya lobi, boya mpe lobi na bato baoya po biso bon. Lobi totinda ve gau mpona mbongo ya Canada, gau lava baya nango ka gau lava simize kisita mpe makaya asaka accident na motu mpe mbali shogun, oyebi shogun? Lobi bango bazala boya mpe na bakamera. Mais kotinda mbongo epai ve gawe eza daa danger. Amelaka 4 bières esani, celui qui travaille à l'hôtel mange. Bino mpe bokati. Biso biso famille nde, surtout la vie famille. Alobi ebele te, abi famille nde ekanisela ye. Andi, ça va, aza eloko ya ebele ya koloba te, abi famille nde ekanisela ye. Bino boza bomoni nde makambo. Mais nzambe kanana echauffe mpe misala ekata ti. Ntango telefone ekangami ya po echauffe, toza bato famille bavanda batala, surtout mwana oyo afingami mingi. Bino mo lelo bwana bakamera botala volonté ya famille, nini bakosala mpona bota, nini bakosala mpona ya ye te. Totindela ye, ye famille epesa mpona ye, famille batala nini bakosala mpona surtout bakanisela ye ata moke. Surtout amela ata bière nzela nzela, alia ata na avion, atamboli na barisque. Surtout tala bozwa soda. Ozwi soda. Na vie na ye banda botama, ata mbala liboso surtout nakomotama na garde, bazwi surtout la deux chambres jumelées, koto soda tolala ye mbongo. Tozangi maloba. Yoza na live, boke mpe otya kuna, otingana na pe vraiment. Bafingani bato ya balive, bafinga biso na mosusu azokosa. Naza na bainformation vrai, bango bazalaka na bainformation vrai, yango bazwaka yango wapi? Oyo baliaki déjà 2000 à partir ya poto. Biso tozawa nde ozomona ngai Duchesse, naoloba Duchesse parce que nasombaki billet esika moko na Duchesse. Notre billet ya ngai na Duchesse, ça nous a coûté 1270 euros. Donc nga moko 1270, Duchesse 1270. Tokomi na Kinshasa, ntango tokomi na aéroport, toyebi esika tokende olala te. Nyonso wana eyaki mpona bolingo. 2 minutes wana pareil, akomi boye, ayebi nano esika. Donc nyonso tocrée yango neti nga voiture ekufeli nga na Njili kaka wana, nabengi nde bareservele nga hotel, place naolala na ville. Bino mo boyebi awa kolala na ville. Omoni va bien ndenge ezalela awa, ozwa ye benda. Nyonso wana eza pour na bolingo ya na biso. Tosali yango, bato nyonso esuki te, badéplace na bamoyen na bango. Tozolia tous les jours, tozolia, tozomela, volonté oyo tozalaki nango ya kokosa ya na biso. Alors bino bato bofingaka biso, toyebi ke bokolemba te. À partir ya image oyo bosala mpe balive, malgré bozofinga, tozoyoka, mais ezokota awa, bakoti te. Mais bosalaka kaka mbongo na kombo ya baartiste, bokontinue kofinga lokwa bino bokokufa te. Continuez, faites de l'argent derrière les gens na bakombo ya biso. C'est toi, non? Voilà. En tout cas, moi, dis papa baye. Donc, yo kasi nani? Ah, Noko telema bien te. Noko, zala un peu penché ko. Mwana liboso simba bandeko na yo mwasi azalaka yoka conseil, yoka conseil ya Joseph. Attends, toza angle bien. Yoza yaya baleki botosa ye, botosa ye. Topamboli yo, pamboli ozwa ebele osunga. Wana mwana Bechani ya liboso. Kombo nani? Rosette. Ça va. Cinquième ye. Est-ce que nous avons 12 yaya? Kolanda lokola fai aboti bana mibale. Chancel B. Nzambe Nzambe alola. Ya fai awampute elali yana aya na mobali 3000 3000 ya predote babotaka basi bakufaka te ya fai ya fai babonga bantaba etika. Mwana suka nde Daniel. Ah ouais, ok. Quelle richesse! Daniel mwana suka ye wana. Ya suka na kini. Ah ouais, ya suka na kini. Ya suka na ndenge ya Kinshasa. Na ndenge ya kini. Dylan. Dylan mwana suka Dylan na. Ya fai azaki riche. Bana basi boye. Topamboli bango babala mibali ya bien. Trésor. Soki bakisa mibali ya poto. Ya mibali mpe basala na baklase ya bien, basala misala bien. Mobange oyo na saka sikre, oyo na mungwa, oyo na loso. Abakufa bien. Eh, soki bakisa ya poto. Merci, ça va. Merci, ça va. Bana vie bango wana. Cinquième. Poubelle ici, mon frère. Facile à koyeba. Ye kuta uti zamba zamba toye koyeba. Yo napesi yo ntango nalakisi yo kaka comprendre point yo olakisaka mingi mingi bana mama mwasi. Amona kini. Bunya je. Omoni na osala na bunya. Kota kipesa, kipesa ozali kwa pembeni ya kota vie de loin. Nini? Pusani mokie. Eza nzela Bakongo, au revoir Bakongo. Ye na awa bapile ya bino esila. Opesi loboko ya gauche, ya droite eyebasi. Toyedaka bandeko na biso batika bana na biso, toyedaka, tokolakisaka yango te, to boyede olakisaka yango ayere nyonso teke na ede boye, na ede boye te. Loboko ya gauche ezwi, ya droite ebombami. Eza pouvoir. Spectacle, osala théâtre, ezalongola bamawa. Non, droit d'entrée ten nini? 10 000 francs, 10 000 francs eza mpona kocontribue kaka mpona bana kaka oyo nyonso. Tuta biso soki occasion kopesa cotisation te, aye asombi billet na ye, akotize mpona bana. Bana ya vieux Gianni. Organisation moko bango nyonso bana bazala lobi to wana spectacle uniquement pour hommage ya vieux, spectacle wana pour soutenir ces enfants que vous voyez ici devant nous. Yango toprofite tobenga. Wata presse lobi bofuta eza 10 000 francs. Lobi bozala batia te batia oyo esalama na te faut kofuta mpona kocontribue 10 000 francs mpona kokota lobi. C'est une meilleure manière. Bana ibanda ya fa ya kufi bozwi ya combien de Botiela ba mère na kiti po tobanda commencer. Attends, on va vous dire une chose. Toute chose n'est pas bonne. C'est pas blues tosala ba sacrifice ya makambo ebele gratuit. Comprends c'est pas amour. Moto mosusu oyebaka bamosusu ebimaka kodécourage ata moto anga asala bolamu. Omoni makambo boloba boyebi te combien boratise libota. Kaka likambo ya montant toyeli lelo oyo boratise famille oyo mbongo nyonso nyonso il était découragé bato bamobanga modele bokendaki nango choisi choisi apesi mbongo bayibi basali balie boye tout le monde a eu peur suka na tomika na mbongo wana kaka ok bato bazali volonté kopesa makasi modele ekendeli esungi te. Surtout Patrick Esungi te. Moi j'ai eu beaucoup de coups, moi topesa kuna eza désordre. Soki napesi baya kosalir nga, soki boye, soki boye. Tout le monde a eu peur. Ok, il fallait bozala patient parce que mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Bazala patient. Est-ce que biso toyei koannonce mpo bino bosala so analyse bosalaki? Olobi déjà. Non. Papa, est-ce que tant que miyibi, tant que on était obligé? On n'était pas obligé. On les fait pour bato mosusu bamotiver basala même geste ya basala. Basala pas ingrat, tozala basala plus mpo ezala ke non toza transparent. Mais eke ezwi vol mosusu, ezwi en vol mosusu oyo esalaki epénaliser tout. Ce n'est pas bien. Oyo amoniki apesa plus koleka azubi na se abima selo eza te. Tosuki wana mpo na nini? Parce que tout le monde a eu peur. Ok, ezalaki message mpona koencourage, toza transparent, famille mpe mona bino bomona boyeba ke non tozozwa, mais modèle ekendeleli edécourage tout le monde. Ozomona mbala nsima topesaka message ya paix, ya amour, surtout baninga baosalika moko eza gratuit par amour. Ezali moma ya pasi, tozali kokabwana na tiki masolo na biso na mosala kokamba biso. Tiki ete nyonso tokosolola awa, Yesu ezala na na kombo na Yesu. Totemi oyo nyonso ezali contraire na volonté na yo na kombo na Yesu. Bisika ete magie ezinga biso ezinga na kombo na oyo azalaki kosambela mpe mingi. Preuve aneke soki tozalaki na ye, à chaque fois tozalaki kobenga papa Walesa oyo azalaka na Kinshasa, tozalaki mingi kosambela. Aza moto oyo azalaki na motema. Soki omoni baninga na ye toye boye, ezali mpo Jani azalaki na bolingo. Tofandaki na ye, tozwanaki na ye, makambo ezangaka te epai bato bavandi, me matata mpenza azalaki nango te. Soki tokoti makambo oyo biso baninga na ye toya ntina Kinshasa, bolingo alakisaki biso yango mpe biso lelo tozongiseli ye yango. Ndenge toye boye, ebele kati na biso baye na ticket ya Fondation Mama Denise te. Bato baye na ticket ya mama Fondation Mama Denise ezali bongo ndeko Devos na papa mosusu ya famille Blaise, mpo ezali kaka batike mibale. Baninga nyonso batikali mama bafuti batike na bango, bafuti basejour na bango, bafuti kolia na bango awa na Kinshasa, ndenge ozomona bango, mpo na kolakisa bolingo oyo bazalaki nango epai ya ndeko na bango Jani Fai Hero. Baninga nyonso bazalaki bamonaki yango, nabandi bino mpe na bilili bomonaki ndenge nini mbongo eyaki. Na nsima, lokola bato bayebaki kati na biso te, bamekaki kopanza sango ke tole mbongo yango, tokabuli yango, tosali yango ndenge balobaki wana. Or ke na mayele na biso na baninga bomoto, tolobi ke mbongo oyo tozwi yango na nkombo ya mowei, baliaka mbongo ya mowei te. Totikaki bato baloba, me Nzambe apesaki biso sagesse ya kosalela yango. Moni toye awa na kati ya mbongo wana, mama, ata mosusu olandaki internet te, mposi tolobaki yango, me tozobandela mpo yo moto okoti mowei oyo akei lelo. Na mbongo tozwaki 10 000. Bato oyo bayelaki biso mbongo ezalaki association, moto bakotaki contact na Choisi Matata. Biso toyebaki Choisi Matata wana te. Bato wana na miso ya bandeko balongolaki 2000 euro, batiaki yango na caisse association na bango. Biso na maboko totikalaki lokola na. 8000 euros. Na 8000 euros tosololaki na baninga na bandeko oyo batikaki na poto. Lokola tosalaki bademarche pamba te, bino bodelegaki moto na nkombo ya Guy oyo totambolaki na ye na poto mpona kosala bademarche. Ye azalaki korepresente bino na mboka ya poto. Papa Guy ayebisaki biso boye: na mbongo nyonso bokomema na Kinshasa, bolongola 30%, botikala bana ya Gianni oyo baza awa na poto. Tolandaki maloba na bino, po elobi Guy, elobi bino. Tolongolaki na 8000 wana etikalaki, tolongola soko totali 30% nango mama, ezosala lokola 2400 euros. Me baninga batalaki bino awa bozali ebele, malamu totiango chiffre rond. Tolongolaki 2000 euros oyo baninga mosusu bakende kotikela bana ya Gianni oyo bazali batikali na poto, oyo bazali mpe na posa ya miliki, bazali na posa ya mai, bazali mpe na posa ya kolia. Ndenge toye awa na baninga na banzi bolandaki yango, papa Devos asalaki conférence de presse. Toye lokola na 6000 euros oyo toye kopesa libota, mpo bana bazali, mama ozali, Gianni atiki bandeko, atiki mpe bafamille. Soki bobetisamaki mabaku mpo baninga mosusu bakomaki te, bazalaki deja na Kinshasa me bayaki kotala libota te, tozalaki kozela baninga mosusu baya tokoka mpo toya komona wana. Tomoni boye na banzi bomonaki Maxi, ye ayebaki te ke tosalaki deja réunion ke tokoya liboke yango. Maxi ayaki kotala yo na ndenge na ye kolongwa aéroport, aye ezalaki mabe te, ezali kaka aye kotala bino. Yango toye lelo biso nyonso toya komona bino. Tosengi susu bolimbisi na bandeko batikali na poto, mpo biso kuna na poto matanga ezali nanu topanzi te. Donc bandeko mosusu batikali kuna bakopanza. Donc sango oyo toye kotala bino mama, ozali mama oyo oboti Gianni, moboti mpe biso. Mpasi oyo ezosala yo mpo outaki kokufela papa oyo akufaki na 2021. Baninga mpe awa tosanganaki na Gianni na poto mpona kokabola mawa wana, po tolingi tozonga. Donc toye mpo topesa mbongo oyo tozwaki na poto, oyo tozwaki na nkombo na biso te, me na nkombo ya mowei oyo azali mwana na yo Gianni Fay. Donc na 6000 euros wana oyo toye nango, toyebi ke Gianni atiki bana, atiki mpe bandeko. Tosololaki na baninga, tolobi te tokopesa na mwa moke toza nango wana. Bana balobi ke bana bazali 7. Na 7 wana mama, ndenge tosololi na baninga, balobi ezobima mpa na ngai, mais makanisi eza ya bato ebele. Kimokolo oyo yango ememisaka biso makambo. Donc tolobi boye: na mwana moko moko tozosalela ye enveloppe sikoyo, mpo mbongo lere epesamaki mama, epesamaki na télévision, mpo bato bakoloba: ah, mponi bozopesa mama na miso ya télévision, na miso ya mokili mobimba? Ntango bafingaki biso miyibi, ezalaki kaka na télévision. Yango toza na moyen mosusu te ya kopeselo mpo topesa yango na télévision, mpo moto oyo apesaki yango amona mpe ke bato oyo bakomisi eloko napesaki bale yango te, bake kopesa yango na famille ya Gianni. Yango na miso ya télévision toza kosala boye. Nani aza na baenveloppe? Bon, tozotia 500 500 500 na enveloppe moko moko ya mwana moko. Ekosala lokola soki totie 500 500, ekosala 3500, mpo mbongo yango eza na dollar te, eza na euro. Bana toyaki lokola ezali mbongo na biso te, toboyaki kochange yango, toye nango kaka ndenge tozwelaki yango, sans kolongola, sans kobakisa. Mama evalavala baza kotia 500 500 500 500, yango nde tokopesa na bana. Ekotikala na biso na maboko lokola 2500. Yango tokopesa bino famille mama na libota. Baninga mosusu mpe ya Canada basangisaki biso, tozeli bango awa na point. Tozalaki awa na banzi boyoki, toyaki mwa kala, tozalaki kozela mpo toyawa, me namoni baye te. Tozowela mpe ngonga, baninga baza na bachecking ya kosala mpo bazonga. Bango mpe lere bakoya na nayebi te kolobela bango te papa. Bango mpe papa, biso tozopesa oyo biso tozwi makambo ya wana. Mama, na kokota te mpo namoni te, nazwi te, tofingami mingi. Mama na ngai, yo oza mama, oboti biso. Likambo esali te, esalaka mpena mpasi. Liwa ya Jani epesi biso mateya, epesi biso mpe bwania. Nzambe alobi: leka na nzela mosusu mpo mpe obima na nzela mosusu oyo abongiseli yo. Na yango tozosala yango na 500 500 na mwana, tokotika na 2500. Yango tokopesa yango na maboko na yo, mama Evala. Tia na mwana moko 500 500 500. Tokolinga mpe yo oloba bongo, toprocéder nde tolobaka na lokota ya français na bokaboli ya mwa makuta oyo toye nango. Maloba mboka yo, mama na ngai. Na bino nyonso, merci. Oyo aussi papa na yo, ngai koloba boye: bino kutu kozala kuna na poto kosala, mais ngai nasalaka te. Ngai naza mama na bino awa, kaka tozolela na moninga na bino Jani. Nakotia Sylvie témoin te. Mwana mwasi wana nayebi te, azobelela nga papa, azobelela nga madoro te, madoro te. Ebembe na yo, mwana na yo Jani akufa, akufa ata mbala, akufa mbala na mbala. Papa, oza bana na ngai, namona soni te. Afinga makambo ya bêtises, afinga makasi te. Mama wana nde nalimbisi. Afingi nga: yo ozolela mwana na yo te, ozotiana lokoso ya mbongo na mbongo na mwana, ozomona nini eza ya motuya na kati kutu. Nakolela na bandi nafini. Mwana mwasi azofinga nga, nasali mbongo nini oyo nga nakowelela? Nga nakowelela mbongo nini? Mama, bafingaki nga na ndenge bato bazalaki libanda awa. Bato o mwana mwasi azofinga mama oyo asali. Nzambe alimbisa. Nalobi Nzambe alimbisa mwana mwasi wana. Ata afingi nga, ekosima nga na nzoto. Mais papa, nazosi merci ebele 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 ya koleka na baoyo bayebi mama na oyo papa kuna na bango na théâtre na bango mingi. Badeko, mwana mwasi oyo, mwana bazoya na loya awa te, na avenue Loya mpona 54, bazoya na ndako. Moto namoni nazangi, namoni Moshogo. Apo azoya, azoya, apo azoya. Mama, papa, eloko ya liboso nazosi merci mpona nini oyaki oyo kokuta. Tala. Ata balobi mama na bino azalaka na lobwaku, lobwaku yo okokoma te mpo na lobwaku. Ata nga natambola na nzete, nazokita na lobwaku, okoya kotala nga. Naketala mama na nga oyo. Ah, mama oboti biso. Te papa, nazosi merci ebele. Oyo ozoyoka o bafingi, oyo balobi, oyo basali boye, papa, bana na nga bango wana. Nzambe alimbisa. Tokutana na monoko na biso te mpe toyibaki tike batie mbongo to bolie to bosali boye. Biso toyibaki te. Nana bango kolelaka ndeko na bino awa, kotanga koma mbongo to boye na boye. Ee, bana ka nga nalelaki epa mama Denis. Nalobi mama, po ebele babandaki koyaka ndenge ozoloba wana, po lokola Jani aza na mikanda te, bakobwaka ye, bakokunda ye boye te, bakotumba ye. Tala makambo ya ndenge wana. Nga nalela, nayeba ndenge te minoko ya bato, bilobaloba ya bato. Yango wana omonaki nga so botalaki na bafilms wana, nazolela. Nalobi: mama Denis, yolanga mawa, bakunda ye wana, bakunda ye kuna te. Papa, nasengi yo mbongo te, mais ebembe wana basala na kuna na esika azali na awa, boyelanga yango, namona ye esika bakenda kotia ye. Ata mokolo oyo bakenda kolongola matiti, nakenda ata maleme maleme, nakenda kolongola ata matiti. Oyoka pa maloba na nga na monoko me wana natanga mbongo oyo batie boye. Papa, Nzambe oyo nasambela, nakokama mikolo nyonso. Papa wana toyebi, ezala bana na nga, ezala banani, bandeko na nga oyo tozolalaka na bango awa, likambo wana mpa na biso. Oyoki papa? Kutu baya kopekisa ngai bato omoni baye kofilme yo koloba ata liloba moko. Oyebi na bengaka mama na loba na yo. So na le mosusu okobimisa liloba ya bien bango bachange oh tala mama Diane alobi boye alobi boye alobi boye wana mama nabengaka yo nayebisaka yo mpe. Oyebisaki nga mwana na nga oyo ayebisaki nga alobi mama moto mosusu akokosa nga lisusu awa lokola eyaki Lobi papa nango te nakomaki kuna te makolo etungisaki nga mokutu mobimba ezoswa nga moyen nakende kuna na cimetière ezali ye wana kokendaki botiki ye boye kozonga mpe ngai na motema na nga nazobondela Nzambe, Nzambe otila nga ata bana wana baya namona ata bango oyo baninga bazalaki na Djany ata bilongi ya bamosusu nayebi te mais bamosusu na kati wana nayebi bilongi na bango papa po wana bakoloba. Kaka ba ba camera na bino luka. Bakoya kokosa boye na ndenge bana kolela wana biso tozoyeba te. Ekote boye makambo ekende obima boye ekende kosala boye. Emotion ezwaki biso na biso na famille na libota na nga boyebi papa na bino esi akufaki nga alobi ata Djany oyo atiki na baleki na ye natalaka nde elongi na ye mais akei Nzambe kaka boka na Nzambe kaka te aleki eloko. Oyo ezalaka omona otali moninga eh tala salite kuna tala eloko kata ya ngai. Merci vraiment papa. Nzambe okotala biso. Bana oyo atikili na bango ye bazalaki moto ya banakini te. Bana wana ndenge omoni bango wana bayokanaka makasi. Mosusu tokomona ya basi na nzoto oyo ya bana mibali biso tozoseka wana debi wana baza mibali na bino te wana baza bayaya bango bazoseka nga. Nayebi mpe basangana na bana poto mpe. Ozomona bana oyo bazala bomoko bomoko papa moto akozala te bana Djany kuna baswani basiliki bakangi milongi eh eh. Nga kaka nasekisaka bango soki nalobi likambo bango nyonso kaka na nsima na kozonga tobanda bazoseka. English. Yeah, you're gonna get that to your daddy. Andy. I'm giving you. Oyo bapapa na yo tozalaka na poto na batata mwasi na bazalaka na poto mwa moke tozwaki tozozaki bon toya kotala bino na mwa moke oyo Yo pe part na yo ezali na kati awa ezali na montant ya 500 euros yango oyo. Can you understand? You understand? Yes. Thank you. I bombing, eh? I bombing mayeli. Moko. Mayeli. Mibale. Mwana mosusu. Misato. Daniel. Minei. Mitano. Pesa moto motala. Daniel, biso bapapa na yo oyo tozalaka na poto na batata mwasi na yo oyo tozalaka na poto, mwa moke tozwaki, tokanisaki boke tolongola ata moke topesa yo enveloppe ya 500 euro, yango oyo topesi likambo te Daniel. Esili, esili. Esili mpo na bana. Babandi mpo na bana akontele kuna. Te, mpo na ya mama bakonta. Oyo ya mama. Te, faut compter. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1000. Baninga, mama alobi na nga boye. Mama Sylvie, oyo mowei atikaki lokola veuve, soki tokanisi ndenge nini, soki kaka oyo topesi na mwana to toza na mosusu tobombaki mpo na mama Sylvie, donc to wana ya biso te, oyo ya biso mama bolimbisi tokanisaki yango te, toyebaki ke na mwa moke oyo oyo Djany mpe aza na bandeko ya basi na ya mibali, donc ezali normalement mama naloba na bosolo, Nzambe azotala nga, moto oyo apesaki biso mbongo oyo Choisi Matata apesaki yango te te mpo toya kosala yango boye, apesaki yango mpo tosala matanga. Ntango bato bakomi kobelela biso balie mbongo ya Djany, miyibi e miyibi, toyebi tokolia yango mpe te. Malamu tosala matanga na bacotisation oyo ya biso tozwaki, bacotisation na biso tosalaki na poto, nde toluwaki basale, tosombi mwa kafe mwa nini. Donc mama, ozali mama, ti lelo na tosisi kosala matanga te. Faut tolouer so basale na bacotisation kaka ya biso moko. Donc mama Sylvie na baninga nyonso, ngai te, na baninga tokanisaki ye te na ndenge tokaniselaki bana nano. Soki bokozala na motema mama, na mwa moke oyo tozopesa bino, bomeka kokanisela mama Sylvie mpo azali veuve oyo mowei atiki, mpo Jani na poto akotaki ta mairie te, oyo tobengaka commune. Commune ya suka akotaki ezalaki na Limete. Donc azali mwasi oyo leta ayebi mama Sylvie. Mais biso na makanisi nayebi te, baninga ata moto moko abimisaki likanisi wana te. Donc tozali na eloko oyo tobongiselaki ye te. Donc nayebi te na motema na bino soki bokoki kolongola 1 franc, 2 francs, 3 francs, bomeka kotalisa ye ata moke wana ya moke ekotaka na liso, ata oyo baninga bakoya nsima, mpo baninga baza na nzela bakoya, mpo mbongo yango mpe eza nango ebele te. Soki oyoki yango na nkombo okanisa eza ebele, mais ntango tozokabola awa tozomona ke ekokende kaka, ekokende ti ekosila. Donc yango toza nango awa. 1000 eza déjà wana. 2000. 2000. 3, 4, 5. 2500. Nayebi te. Mama, baninga mpe babendi nga na litoi, balobi boye: moto akufeli mobali azali veuve. Soki okoki kolimbisa biso na nkombo ya baninga na ngai, tolongola ata 500 na miso ya bato, topesa mama Sylvie, bopesa ye bino libota bozwa 2000 mpona kokabola mbongo yango mpe ezokita kaka lokola nani ekomi te, baliaka eloko oyo ozomona oyo nano omoni te. Mama, ekozala mpasi avant tosala yango. Boyoka bandeko, avant tosala yango, mpo oyokaki déjà montant, tokoki kosenga yo permission. Soki tokoki kosala yango, tolongola 500 oyo ya likolo, yo ozwa na bandeko ozwa 2000. Nayebi te soki okolokola biso ah te, papa, nga si nazwaki chiffre na nga, nalingi te baningisa yango. Nayebi te nyonso. Mama soko asengaki, mama soko abendi nga na litoi mpo amoni ke tozopesa bato nyonso, tobosani. Eza te ke ye te toza kosala ngo, yango tozosengela ye po biso tobosanaki ye, po toza ya biso. Mama azongisi biso na nzela, yango naza kosenga epai ya mama, soki akoki kondima na 500 eosimba te, tolongola 300, tobetela mama boye. Mama oye, po mama sa yokaki mota tia enveloppe mosusu. Enveloppe esili. Wana pesa na maboko. Nani te? Daniel aza. Daniel. Daniel, tia yo na poche, pesa enveloppe papa. Te mama, topesa na maboko. Daniel. Daniel atia ye na poche, apesa biso. Bring your envelope here. What? Your envelope. Yeah. Bandeko, toyokana. 300 na longoli yango oyo na miso na bino: 1, 2, 300. Nazwi yango, nagumbi, natie na enveloppe oyo ezali ya mama Sylvie Moliso na mama veuve. Mama Sylvie, biso baninga ya mobali yango toyaka na poto, toyaki mpona tozwaki mbongo moko na poto, toyaki mpo tokabola. Ndenge tokaboli awa, tozalaki na ndako azali kolanda biso, basemeki na yo, topesi yo enveloppe oyo ya 300 comme elembo. Baninga mosusu mpe bakoya, nayebi ndenge kosalela te. Mama aza wana, yango napesi yango na miso ya baninga nyonso yango. Merci mama. Bandeko, awa totikali lokola na 2200. 2200 na oyo toyaki nango, nazopesa yango na maboko ya mama ye moko, ayebi nini bakosala nango, mpo ezali famille. Napesi yango epai ya mama. Azotuna banda kala azolinga aloba. Mama loba. Naza na ebele ya koloba te papa. Napesi bino kaka merci na manso bosalaki mpo zeni ya kuma awa. Soki bino te, tolingi tomona zeni te, tolingi totola ye na mosika. Nzambe asali apesi bino courage, apesi bino makasi, makasi wana bokontinue yango ntina ndenge bozali boye etambola na bino, botika te, bozala kaka bomoko na boyokana, ezala bomoko na bino. Topesi mpe merci, merci, merci papa, merci na bino. La prière, parce que dans liloba Nzambe ezobisa biso, dans toutes choses, il faut associer le Seigneur Jésus-Christ. Parce que lui, il est la vie, la vérité. Donc, Jésus azali Alpha, azali pe Omega. Lobi tozali na spectacle. Ekozala na chez Temba. Billet eza 10 000 francs. Po to soutenir bana, bomoni bana bazali ebele. Bandeko boya ebele po libota oyo eza na besoin ba prière, eza na besoin lisungi, eza na besoin na bino. Soki totiki bango, moto mosusu azali te. Bolingo bolakisaki mpo na Gianni, bolakisa yango mpe mpo na libota ntina suka. Nzambe oyo tosambelaka akotika biso te. Tozozela lifuta mpo na moto ya mokili te, tozozela lifuta epai ya Yesu Masiya. La Bible nous dit, la main qui donne, c'est la main qui reçoive. Kozalaka na nsima internet te mpo na kokritike, mpo na kotia baminiature. Sungaka mpe salaka baaction malamu. Nzambe oyo tosambelaka ye abosanaka bana na ye te. Na yango tolingi tobondela mpo toclotire bokutani oyo, to remercier Seigneur mpo ye apesi biso pema, apesi biso makasi mpo tokokutana awa, kokutana na mama. Mama Dorothée bozomona mingi bayebi ye te, bazali mama oyo tofandaki na ye na ba ya l'école na internat Kisenzo. Mayele ezalaki na mama oyo, obetela mama maboko. Nga mpenza mama mayele naza kotrise ye mona nazwi mokolo mosusu batuni mama Dorothea, balobi soki oza na mikate mibale olongoli yango, eloko nini ekotikala na maboko? Mama Dorte atali na bisiatula mesio, akanisi kozwa nga ekasi mafuta te. Obetela mama maboko. Nasimbelaka nde bandoki bilamba pumbwe mama, me ngai naza ndoki te. Mama moyibi ya liboso mona ayibi bino, me afuti tike, aye koluka bino. Mama Dorothy, bamingi balanda Nzambe na bango, bamingi ba gouvernement. Soki oyibi, fosala nini? Miyibi nyonso baza na nzela. Oyibi motu, so ozalaki 20 000, kata 10 000, pesa motu wana tike, nde Kongo na biso kokende liboso. Ozomona moyibi exemplaire, moyibi moko ya bien, ya nouveau modèle, po Kongo na biso ekende. Nayibi na poto, nayibi nango na Kisasa. Esengo te, esengo te. Nani andimaki moyibi akokɔta Mbinza? Nani andimaki? Moto andimaki te moyibi ya poto akokɔta na Mbinza. Lelo Nzambe asungi moyibi na moto nasimbaki, na moto nasimbaki. Bandeko, toti kokoselaka bandeko makambo eza lisumu. Soki moninga ayebi makambo wana te, Nzambe oyo tosambelaka, la colère de Dieu et l'âme ezali wana nyonso tosaka na se. Toza baleki mama. Lelo mama aseki, nakanaki baa na poto. Soko namoni mama mpo nasekisa yo, mpo oyo esi eleki eleki. Nzambe ayebi oyo abongiseli biso liboso. Mama, Nzambe apesaka ye mpe moto azwi oyo nyonso bakoloba. Totala kaka Nzambe, ye moto alingi ezala boye. Tokei, me eza mbala suka te, tokozongola yo lisusu mpo ozali mama oboti biso. Donc baninga bakoya, boyamba eza ebele ndenge boyambi biso na esengo, boyamba mpe baninga wana. Yango tolingi opesa papa mema poso nga na bandi awa mama nakotika bino te ti 20 heures naza kaka. Yesu nango olobaki opesa nga mikate, Yesu nanga bongo makopesi nga ezanga manteka, Yesu okoki kobimisela nga jus, sukali nakozwa wapi? Yesu opesi nga ti ya pamba. Nga naza na monoko na bapriere. Papa Dengozi. Na nkombo ya bakomedi nyonso ya diaspora oyo ezali represente awa na bakomedi nyonso ya Kinshasa mpo tosanganaki na bango mpo nyonso eleka malamu, topesi mpe mama Denise Nyakero bamerci ebele nde bandeko balobi na ndenge biso tozalaki na délégation ezwi biso en charge kolia makambo nyonso mpe eleki malamu. Et vraiment à travers biso Nzambe apambola mpe papa Fatshi Beton et apambola mboka na biso. Ndenge ndenge bandeko balobi, tozozonga eza bana ya poto kuna tokotala ndenge les voies et moyens ndenge kosunga ko encadrer bango, kotalaka bango parce que bana wana papa na bango bazalaki très collé, très soudé, mais bana besoin na biso. Promesse oyo topesi yo lelo na miso ya bato, bana wana totika bango na baoyaki eza ndeko Richard, bato balemi baanse biso nyonso to baziko bato babaki motu na motu soki na ndenge weekend moko banoya ayeka juste azwa bana emino mwa restaurant mwa nini mpo bamesana malemi malemi kosala wana. Eza promesse oyo topesi yo ke bana wana po biso toza na bango na poto, tozala vraiment na bango mpe ezalaki Kinshasa de temps à autre, totala de voies et moyens comment on peut toujours kosunga bango. Baza bana totika bango lokola clôturer, napesi papa Jusco maloba clôturer. Na avion ezangi misu ti tokomi awa, topamboli libota oyo eyambi biso, epesi biso kiti tovandi awa. Nzambe, tika te osunga bana oyo yo otiki bango awa. Nzambe, pambola mama na biso Dorothée, pambola bana na biso toza na bango awa, pambola baoyo baza na poto, pambola mokonzi na biso na mwasi na ye oyo asungi biso tokundi ndeko na biso na esengo na ndenge ya kimia. Nzambe, kozonga na biso na maboko na yo, tobosani yo te. Baoyo bayebaki te ke yo ozalaka Nzambe, bayeba yo oza Nzambe, bandima yo libela na libela. Bible ekoloba na biso, soki mutu balobi na biso na français boye: à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Oyo nyonso to ayebaki Nzambe te, na nzela ya likambo oyo tokutani na yango ayeba Nzambe. Nzambe, pambola retour na biso, pambola oyo bakotikala, na kombo na Kristo Mokonzi mpe Mobikisi na biso, amen, amen. Aza mwana Walesa. Osanga micro. Sasa. Bonjour Mr. Satul. Bonjour. Vraiment, eleki ndenge nini na ndenge bokutani na libota? Ouais, merci beaucoup. Eleki bien, ndenge tokutani na libota, bameli biso bien. Bomoni ba cérémonie esalami awa. Donc to remettre enveloppe oyo tozwaki na poto mpe achoisi matata, tokotika yango na libota, tokaboli mpe bana. Donc eleki très bien, famille emeli biso bien. Donc voilà. Kaka bino bato bopesi enveloppe awa wapa bana awa, bino mpe boremettre enveloppe ya bana oyo ya mama na biso la Brune kuna ou bien comment? Non, bandeko oyo batikali kuna bazali bamolai bameta pinga, baya bandeko baza ebele, bango mpe bakokende kuna na même moment awa po bapesa mpe bana oyo batikali kuna na poto, bana Jennifer baza na poto. Merci beaucoup. De rien beaucoup. Bonjour, Papa Justin. Bonjour, bonjour, bonjour. En tout cas, Nzambe asungi biso, tokundi ndeko na biso très bien, na kimia nyonso, topamboli mama na biso Denise Nyakero Tshisekedi, topamboli mokonzi na biso, topamboli mokonzi na biso, président na biso Beton. En tout cas, vraiment président na biso aza mutu ya lokumu, alakisi lokumu na ye na ba comédien. Nous restons ensemble, totikali ensemble na Félix Tshisekedi. Président, totikali na yo ensemble. Maman, totikali no ensemble. Merci na oyo osali. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nzambe asungi biso. Toyaki uniquement pour soutenir Gianni Faye. Et enterrement esalamaki hier. Lelo toyaki tomona famille, tomoni maman, tosololi na bana. C'est tout ce qu'on pouvait faire. Mais par rapport nde ba circulation ezolobama trop na internet ke bolie mbongo, bolie mbongo, d'après yo ozosala nini ozoyoka na matoi? Te, eza oyo nyonso, comment Mister Circule expliqué, bato bazwi baconclusion, bacomprendre. Il faut pas kobaser sur barumeur. Oyo eza important, eza oyo esalami na kati awa. Mwana mwana azwi part na ye et puis eleki très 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 bien. Ouais, mpona spectacle alobi, ozobombela bato nini lobi? Bato baya ebele, bayotala maza makatu mambundu, baomona Zigura Rafia avec multifacette. Toza na Chetemba na 15 heures. Toya ebele, bacongolais tout balingaka théâtre congolais, boya. 10 000 francs droit d'entrée mpona kosoutenir bana Gianni Fay. Venez nombreux, botia video lelo parce que événement eza lobi. Ekota présence par rapport ya eloko oyo esalami lelo na basoupçon na makambo tobima na internet, d'après yo koloba ni mpona likambo? Non, tongaki te, ezala clair, hein. Voilà. Mbongo moko baliaka yango te. On était sali par rapport à cet argent que tolie mbongo, tolie mbongo nde toyaki toya nango symboliquement, topesa famille na bango. Tosali yango vraiment po bato baseleli biso trop, ozomona, mais babusani ke oyo akufi aza moninga na biso. Eza na totiki batemps, tu vois, parce que na poto c'est le temps, temps le large, bafutela yango mbongo, ozomona. Mais tosali baeffort wana, totiki makambo nyonso wana mpo tohonorer ndeko na biso, tomema eti na suka, ozomona. Donc mbongo nde te motu yango esali biso, pesa biso makoki ya kosala yango. Tosala yango d'abord par bolingo, na bolingo to nango mpona ndeko na biso nde tosali, tokoki kosala. Alors na suka mpe falaki mpo moni bato mpe batiaki famille yango songisongi ye, basali bazongisi boye, bazongisi boye. On a été même injurié na même bamembre ya famille, basenga biso bapardon, tolimisaki na biso déjà, mais fallait tosala yango mpe boye lokola bango bakenda na ndenge eloko mo normal, tosanga na kuku eza moto apesi gauche droite, lokola ese memanaki na niveau wana, biso mpe tokokende yango su te ke tobomba yango no te. Bomona mbongo, mbongo wana mpe tozo précise, ezalaki mbongo bapesaki biso po toorganiser nango matanga. C'était pas te otiema na famille ya Fai, mais na biso moto on a compris, toyeba réalité ebele, tolobaki non, tokosala parce que mbongo toprésente yango mpesi na Sosi Matata, mais eza mbongo tosalaki ya kosangisa, tosali badépense de gauche à droite, oyo etikali nde tosali nini, toyei kopesa na libota. Donc eza amour na liboso. Neti ngai, depuis Jani akufa ti lelo, nakenda mosala te, nde naza boye mpe. Donc ozomona baréalité ebele, peut-être bato bayebi te, mais on le fait par amour, c'est pas par l'argent. Là on a été vilipendé, mabiloko mwa ndenge wana, mais tongaki tosala yango d'une façon claire mpo bato mpe bamona. Tosali yango na niveau ya poto mpe tokende tovandisa bandeko bacontribuaki mpe, mais quand même bato, en fait eza kojustifie te po tolia eloko te, mais au moins tokotiaki combien, tobimisi combien, totiki combien na famille. Et puis neti ya miniti oyo tokopanza matanga vendredi, matanga na esili te, toza mwa badefilme tokoyango na TV te, parce que mbongo oyo eyaki censé toorganiser nango matanga, toyei kozongisa pa famille. Tokontinue susu na comment matanga vendredi, bandeko na Paris kuna baopanza. Donc tomona nyonso esengaka bambongo. Donc pour dire que tolingaki ezala clair, moto nyonso azwa, mais kobosana te awa na Kinshasa tozwi basoutien mpe ya bato. Ozomona ke tozalaki na soutien neti mama Ide Bopili asungaki biso, bato ebele basungi biso. Donc pour ne pas dire kaka ke mbongo matanga ezalaka de gauche à droite, mais moni ndenge ekendelaki, esaliki bato mosusu bakoka kopesa mbongo mpenza comme il faut te. Ndenge Satula alobi, bato mosusu bakoma réticent, mais soki bakende wana ndenge ya kimia, peut-être enveloppe oyo yango yango ezala partir de plus koleka. Merci beaucoup, président. Président de Voice, question moko ya suka nalingi natuna à propos ya spectacle oyo boza nango lobi. Mbongo wana sikoyo ntango bokozonga lisusu na famille awa mpona? Non, mbongo wana soki tozwi eza ya bana, tokodéléguer peut-être kozwa te, mais tokobenga délégué ya famille. Eza autant oyo tokozwa, topesi bana, bakaboli. Wana eza uniquement mbongo ya bana, eza uniquement obligé faut bazala. Soki bazala noki tozala, mais esili nani mokolo ya na bango ya mwasi oyo ya mokolo, topesi ye, ye mo ayeba ndenge akosala kosunga bana. Merci beaucoup pour la précision. Voilà, on est là toujours. Moko oyo esprit moto amata ya miniature neti nga na Congo aza 10 jours ya miniature. Question moko elinga osalaki conférence de presse. Na conférence de presse tosimbaki papier ya meste oyo alobela biso compte rendu ya makambo oyo Jani akufeli, mais apparemment ondie secret oza kobomama. Jani akufeli nini? Otuni baquestion yango trop, nazolandalanda yo, ozolinga oyeba. Jani akufi mpo na liwa, liwa moto ebomi Jani, voilà. Yango na bongo Jani akufi liwa oyebi teke liwa eboma. Jani akufi mpona liwa, liwa ebomi ye, akufi c'est tout. Ebebi oboya moto. Ekomobima vraiment. Balasconi. Non, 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 non. J'ai refusé. Voilà, président Guy Shababa, tomoni d'abord félicitations na organisation. Merci beaucoup. Na live na tali nde bazo féliciter bino par rapport à ba malakali ya mbongo ya choisi. Bamoni bosisi yango ba yango ya beauté. Question mosusu ba fanatique ba otonga bamoni contribution ya choisi matata. Oyo moko bino ba comédien botiaki bosali na yango. Mais ça fait partir bi oyo biso ba comédien totiaki yango to organiser matanga. Boyebaki ti na dernière minute même oyo totiaki na poto ti na dernière minute sur place yo omona nde tozosangisa lisusu ba 25 $, 25 $ ya dernière minute mpona toluwi ba nini cortège oyo epanzaka nzela wana mpo toleka ba montard pardon. C'est-à-dire qu'on a essayé de faire de notre mieux. Voilà, toorganize matanga na Paris, toluwai basale kuna. Boyeba mpe ke matanga na Paris na esili te, bato toluwe lisusu basale kuna oyo tokocontinue toluwe salle awa mpona spectacle. Ok, bafond nyonso tokozwa mpona spectacle wana ya lobi jeudi, topesa yango bana ya Gianni Fay. C'est-à-dire que organisation ezali, badépense ezocontinue malgré tokundi mowei. C'est un peu ça. Voilà, question mosusu ezali. On est aussi content que makambo eleki malamu. Bon, na oyo nyonso elobami sur bino na makambo oyo eleki na matanga, yo okoloba nini? Non, oyo nyonso elekaki tobosana. Donc on va aller maintenant sur les nouvelles bases. Oyo elekaki déjà tobosani yango, tokota yango lisusu te. Makambo esili déjà, clarité yango wana. Désolé, on a tosali yango na bacaméra mpo makambo nyonso elekaki na bacaméra. Bato tobosana déjà, on enterre tout, toza déjà ensemble na famille, tozalaki mpe kaka ensemble. Donc voilà, on oublie tout ce qui a eu comme souci ou quoi que ce soit. Donc voilà. Natuna mwana na miso na oyo ekopermettre biso esali bino nini na organisation? Bapapa na bino basangani mpenza, bapense bango bakabolela bino mbongo po papa na bino aza sulu te, mais bozwa te mwa petit rien po emeka kosan sortir ata na badifficulté bokozala na impression ezali. En tout cas, merci pour la parole. En tout cas, nakumisika Nzambe. Donc ndenge namoni bapapa na biso baye, en tout cas esali biso vraiment esengo makasi. Tozalaki na pasi, mitema ezokaki, mais baye basekisi biso. En tout cas esali biso vraiment esengo mingi. Totali mpena ke ndenge bazalaki na papa kuna na poto, tozalaki komona baimage bazo kotourne, bazoseka ensemble. Tomoni vraiment ke oui, ezali vraiment ya vrai. Tomoni bolingo, donc mingi ya koloba eza te. En tout cas tosepeli vraiment ya mingi. Mbongo ekomi. Mbongo mpe ekomi. Merci beaucoup. Merci.